Moutouassi Ali Foufou, Betela Maboukeli, le Beta Maboko, Beta Maboko, Beta Maboko, Salamakele, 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 Salamakele. Amen. Amen. Sois pas mon Amen. Tenez-lui dans la Bible. Tenez-lui dans la Bible. Bazotanga la biso Jérémie 35. Voilà le verset, c'est la deuxième verset. La parole qui fut adressée à Jérémie de la part de l'Éternel. Zambé azopé sa révélation par Jérémie Boye. Au temps de Joachim. Ezalaki na tango ya mokonzi Joachim. Fils de Josias. Oyaza mwana ya Josias. Roi de Juda. Mokonzi ya Juda. En ces mots. Alobi boy bokoko fan toza na kati na chaîne ya prière ola pambola toza déjà na mosala tokomi na étape ya délivrance. Il faut vivre na yo changer nde mosala toyelaki de la malédiction à la bénédiction tokomi déjà na étape ya délivrance de façon que bisika moto akangamaki changement sa nini. Écoute. Et la délivrance, c'est quoi? La délivrance, c'est aller changement, il y a état, il y a moto sous l'emprise du diable. C'est-à-dire, les actions pour délivrer moto sous l'emprise du diable. Sous l'emprise de quelque chose. Amen. Il y a pas dans Israël, Azaraki na maboko. Il y a roi Pharaon, il a fallu que délivrer mon maboko kanani, il y a roi Pharaon. Et biso peut toujours que délivrance na biso. Entre bitumba la origine des autres biso. Entre bitumba, il y a ma présence à l'esprit pour les hommes de sa biso. Parce que nous avons la catégorie, il y a l'esprit pour les hommes de sa vie. Nous avons les esprits vagabonds, où les chefs Esaïmoko Satan, nous avons les esprits des revenants. Les esprits des revenants, c'est-à-dire, mon toit sa koufi, mon kouti esprit naïe, baké pour activer mon ressource na bateau, le bazar vivant, parce que on va la vie à mon songolo, n'est-ce pas mon akabata loge. C'est mon tour na na koufi, bayo ça la cérémonie. Cérémonie bazo ça. Les abobas de esprit, abo pe sango pa mutino sur la ligne, abo pe utiliser en avec en haut les esprits des revenants. C'est-à-dire mon tour à koufi, mais bazongi ces esprits ne sala musala. A comment on a physiquement té. Mais ba ko affecter quand la carte sa vie à moto yo, a tcheo esprit wana. A ko ko zo esprit wana abwaki yango na famille po elandaka bato na esprit de mort nde ozomona bozolotaka koko na bino wana akufaka na bandoto na bino azonga atro mpona nini ebimela biso kaka esprit ya motu moko mosusu te kaka esprit ya koko wana oui kokozala esprit oyo baactive yango lisusu po elandaka bato na famille et tant que esprit wana elongwe te liwa mpeke elongwa te et nous avons à lutter, à combattre pour la délivrance contre les esprits des animaux. Milimo ya banyama. Boko mona mutu mususu. Bakomisa ile kwa kizengi. Azosala kama reaction eti nyama moko boy. Lokwa lion moko boy. C'est-à-dire bazu esprit na saint, pas placer katina. Mususu boyebi yango okuti awubera maladi ya nzoka. Awuvimba. Ndeti nzoko moko boy. So zokuto maladie en PC. Maladie belé, au boye du basu va placer esprit des animaux. C'est faisable parce que esprit maniambaché. Et enfin, nous avons les esprits des princes de ce monde des ténèbres, c'est-à-dire les démons humains.
Qui dit les démons humains, c'est-à-dire partout, au bazar vivant, de Judas Iscariote, mais au service du diable, au bazar alliance na diable. Quand il y a l'esprit nyonso na tangiawa, l'esprit le plus dangereux, c'est qui? C'est les démons humains. Démons humains sont les plus dangereux, au leka satana, les plus dangereux, au leka l'esprit des revenants, les plus dangereux, au leka les esprits des animaux. Comment? C'est les démons humains. Moto azana mai makila, ndaza capable d'activer, à manipuler l'esprit en agnos. Moto a koufi, a commis ça de la dépoison. Faut moto aza vivant activer. Moto aza akuta na Satan. A commis mon dans la vérité. Il faut quelque part moto moka sani akuta mise na Satan. Milimo banyama. A commis ça de la terre. Faut moto moko a posséder nyawana. Nyawa komi antenne moko ndeko fandi bo solabo. Nyawa ndeka fandi wana. Esprit za nakati hizo information nyonso ezo pesa na village. Na le but que bo fana na banyama te. So za nanza menza ba batela na nyama na. Protection ezo keneti na nyama na. Neza ba tumusuba puko ka ba kontra bino na ndako. Bangwana ne bazuya na ba problème. Bangwana ne ba yaka na makambo. Lezo kuta bolali puko fandi likolo na platform auta na bino. Au fond, on lui sur le beaucoup de face à face dans un talon. Au fente, il est pas chez vous. Au sein de ce bambeloko, il est pas talon. Mais au lieu qui m'a tenu, à ce qui m'a tenu, pour Azana et l'eau alors, les plus dangereux, c'est les démons humains. Moutou, Neliosa. Nemutaza plus dangereux dans le combat spirituel. C'est pour cela. Moutou a sa bébé, a sa moutatene, pour ça les jeter. Les plus mauvais pour les camions. Alors, Bishop dans le cas de défense, contre la force union soin, contre les esprits, même les esprits des eaux, ce sont les démons au Bakita qui nous avons Satan. Nous sommes qui est Kamina Mai, nous sommes qui Mipepawa, ainsi de suite. Alors, ce que vous avez dit, Makambote, au Salaka Bagé, net aux autres bateaux Sambela, Tokotagène, yo mon honnête Bagé. Moi, éviter catégorie à la démonie nous sommes dans la mot pour éviter. Mais si vous avez yoki bandoto na ye, bandoto les amis banyama. Amona banyama ndi basani, bazo bundisai. Donc nous vous allez lier l'esprit ya forêt. L'esprit ya zamba. Azo bundana banyoka, donc esprit ya forêt ya zamba. Amekuta ka trop na kata zamba ka, au kanzela ndele zade. Ce qui m'a comprendre de place une fois attaquer la défense naïe. Au cours de 80 jours réussir pété. On a dit, vous n'avez pas quitté, on va attaquer le wap. La défense c'est la précision. Donc on y est sur soldat, à couti moutou aza baba à l'obakate. À propos sa métier d'esprit bima. Mazoloba, je t'ordonne à toi, esprit miwe. C'est-à-dire à se identifier et l'autre est dans la carte. Ce qu'on identifie en côté et que quelqu'un de pété. Face se sentir concerné que va le berandé la délivrance il va aller se contact alors puis ça quand la délivrance nous tenions sur exemple mi pèse n'a pas aussi côté peut-être sacrifice au sali moi immobilier n'est pas na butu na veille OK na moi immobilier comme si ya moi il te fait réponse pour ce fait il y a butu de faire réponse mais sur délivrance na bango il faut pas veiller so pas tellement mingi la prière va veiller des places va esprit ya ka visiter wana va esprit na moi longue de susu ezate so que longa ketro ko kuta ko zo beta ka mobimba yo beta ka mobimba olali 21 ora mtiti itongo donc mobimba atola muko suba oyebata opesa tanto ko sambela ta 30 minutes yo mtozo occasion na muko suba mais ata 30 minutes sambela oyebi bitumba fina o combattre. La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie, Téléma Papa Tangabi, fut adressée à Jérémie, Nathan et à Josakim, verset 2. Va. Va à la maison de Récabite. Kende landa kwa Récabite. Et parle-leur. Longola komba ba Récabite, chakomba famille na bino, chakomba tribu na bino. Kende e baba Congo, kende baba Ngala. Kende baba Luba, kende baba Allemand. Oui, allemand. Oui, allemand.
Ils ont un hein? Oui, vous m'avez maman. Balma, Baluba. Balma. Quelle est la famille Balma? Hein? Mais on va se faire des cabines. Ce que tu as dit, le babiso Balma. Atobo le bas, aux Allemands. Bon, parce que c'est là. Dans la zone Congo, la Boyango. Quelle est la famille à Luba? Quelle est la famille à Congo? Balobi à Rekabite. Et parle-leur. Quel est le bel bango? Parce que tu n'as pas. Réponds. Atini nani? Aïe le bel bango. Jérémie est qui? Papa, ça passe. Au pôle, ça passe. Nous allons. Parce que tu n'as prophète. La pourquoi on peut bâtir nani? Prophète. Ministre de Dieu, Azar, profonde prophète. Moutoua Lobaka de la part de Dieu. N'a pas de la part de Dieu. Ce qui bâtit qui Jérémie, n'a pas d'ailleurs le pas allemand. Dans un pays allemand, n'a pourquoi. Tant la Bible, par le mini. Tu les conduiras à la maison de l'Éternel. Bazolo bayebi sa barekabit, bato baye, bakoti jeune prière. Même bango na kati na église. Dans une des chambres. Même bango na kati ya moko ya ma chambre ya église. Chambre bazolo bela. Chambre wana eza na kati ya église. Eza na ndako te. Pour dire quoi? Eza moko ya partie ya église. Alléluia. Eza moko ya partie ya église. Chambre wana. So nzamba azobenga bango na libanda te balobi babenga bango wapi na église. Elingi koloba nini? Eza ndenge yo mpo yo kosambela. Oye na église na babengi yo. Mais abengi yo atiki yo pamba te, abengi yo oya na kati ya chambre moko. C'est-à-dire quoi? Na kati ya département moko. Mosusu aza na département loyer, mosusu aza na bayembi, mosusu aza modérateur, mosusu aza intercesseur, mosusu protocole, mutu na mutu na coin oyo nzamba ndimi kopesa mwa mukumba. So nzamba abengi bango, abimema bango na moko ba département, na moko na kati na musala na kati na église. Bayepe ba comité na kati ya chambre wana. Dans la Bible. Et tu leur offriras du vin à boire. Okosala nini? Soki bayeba komi na kati na église. Babandi mpe kosalaka mosala songolo, bakomi mpe basali ya Nzambe, basimbi mokumba ya Nzambe, luka opesa bango fino, opesa bango vin. Tomeka koreflechir. Nzambe azotinda bapesa bango vin, po balangwa. Nzambe atindi bato, atindi mosala na Nzambe, benga bato wana baza libanda baya te na église. Nyonso esalemaka na église. Kozala Nzambe libanda te, yaka mpasi toza kosera ensemble. Nde place changement ke ya. So ntango Nzambe azoyebisa prophète, pesa bango vin. Ndakisa ce soir, Nzambe alobi pesa bango vin. Elingi koloba nini? Napesa bino masanga mpo bolangwa. Est-ce que bana Nzambe fo bamela masanga milangwa? Non. Ndenge tozosolola pour votre information, mon Kristo amelaka masanga milangwa te. Ata se retrouver na fête. Yo koko mela moko te. Omoni ba biloko mela kama moko, ba masango ezaka mukusi wana ya couleur ya vert. Oyebi makambo na zoloba. Oza mopagano. Oza mopagano. Omoni ba moko beta ba. Oza mopagano. Oza mwana Nzambe te. Mwana Nzambe amelaka masanga ya milangwa te. Mwana Nzambe amelaka biloko eza sans alcool. Soka komela vin, azosomba ni jus ya ba raisin, oyo eza sans alcool, nda meli. Obongo bayebisaki apôtre Paul alobaki Timothée un peu de vin. Un peu de vin alobaki okasi ya kwiti. Tikona bakisolo pe verset dans bazolo ba Jean-Baptiste. Mama na yemela masanga milangwa te po mona ozala rempli du Saint-Esprit. Toke ba Samson ba tebele. Kwa kozala rempli du Saint-Esprit. Tozala moment Saint-Esprit oui ou non? Sikotango Paul aloba kuna nde lobi katinaki nani na milangwa te. Soka azwi ba raisin apressé et bimite. Eza jus. Et le bikwiti te. Soka mbela kama sanga ndongo zao yaka otubela basambele lo eloko anesila. Oko avancer te na Saint-Esprit. Et Saint-Esprit ofanda kati no te donc mbela masanga. Quand soka mana na sala je, na zo soma basolo. Et ça parmi les obstacles de la rédemption, obstacle à Kobika, obstacle à Komona Nzambe, Masanga. Masanga. Et ça parmi les obstacles à l'Obiko. Soko lingaka vin, yaba kwiti, yeba ki Komona Nzambe te.
yo na Saint-Esprit mwa boyokanisa te. So azoyebisa prophète baya na bango na kati na église moko kotia bango na moka département bakomi mpe kosalela nzambe ndenge bakokosalela nzambe mais nzambe azokende koyebisa su prophète apesi deuxième recommandation offrir bango 20 pesa bango 20 mais ntango bazoloba offrir bango vino bapesa bango 20 elingi koloba nini toluka interprétation non tokende na bible Zacharie chapitre 10 ozongawa kobongisa page te ozongawa Zacharie chapitre 10 verset 6 à 7 bible ezoloba nini tanga rapide. Je fortifie la maison de Judas et je lui délivrerai de la maison de Joseph. Je les ramènerai car j'ai compassion d'eux. Nazoloba nzamba za nzambo oyo bamibwakaka mpa na ye oleli oflate ye ayokeluka mawa soki nzambe ayoki mawa mpo na yo makambo échange ndeko makambo échange j'aurai compassion de nakoyoka mawa mpo na bango et ils seront comme si je ne les avais pas rejetés. Mais soki nayokeli bango mawa bakokoma lolenge ya bato oyo ndile nabwakaka bango te omoni moto asaleki na pasi anyokwami kolia na yeza yake bakalki faluka mwa 2000 3000 na poko nda zolia nda sali mwe loka muke mais so nzamba pamboli ye akomi na ba provision na ndako akomi capable ya kosala pe dépense akofanda sika moko asali dépense $100 aliesi bato elobele loko moko te muta bongo malgré nyonso eleka ya pasi ya kala ntango abondance yaka akomaka muta esengo abosali mpe mo eleka na vila ye ekomi mwa histoire moko ayebisa bato toleka na pasi mais nzamba visite ngai apamboli alobi ntango nakovisite bino okozala lokola bato oyo ndire nabwakaka bino te okose sentir ke oui papa asungi biso pasi nyonso elekaki ese eleki mais sikoyo tozwi esengo tanga bible car je suis l'Éternel ote naza nzambe leur Dieu nzambe na bango et je les exaucerai. Mpe nakoyanola bango tika ce soir mosala oyo tokoti nzambe arépondre yo omoni likambo ozoluka kaka nde nazoloba nzambe arépondre yo ata oboyi na yo kosela yango problème eza te ngai nalobi etikali kaka na miprépare nzambe arépondre yo eloko ozoluka Amen. okoma na bafere ya minene babutike mata ozala na babutike ya konyokomaka te ka ozobundaka na eloko moko te osantiri peke balomata ya mibale ya misato okomi mpe patron kokogere makambo kaka na telefone nzambe exaucé tanga papa toke Ephraim sera comme un héros. bongo Ephraim akozala lokola molongi moko ya makasi Leur cœur aura la joie aura la joie que donne le vin. azoloba alors Ephraim aosala nini Sera comme un héros. akozala lokola molongi moko ya makasi ero epuis mitema na bango ekesala nini ekosepela eketondisama na esengo ndenge vin epesaka nini papa likambo nini papa Leur cœur aura la joie que donne le vin. bazoloba mitema na bango epesana na esengo oyo epesaka vino pour dire quoi vin epesaka joie alleluya vin epesaka esengo epesaka mutu asepela mutu asepela so nzambe azoloba tozoki na Jérémie présente bango vin pesa bango vin c'est ça non ayebisi Jérémie pesa bango vin pour dire quoi nzambe ntango toye tokoti na badépartement tobandi osalela ye mpona nzambe ndenge atie mosali na nzambe aza na manda ke bato ndenge bazoya boye confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis, vous mais à ses serviteurs, vous réussirez. C'est-à-dire les serviteurs de Dieu, en tout cas, on a réussite
po bato bapesa confiance makambo nzambe oyo azoloba. Maintenant nzambe azoloba ofiri bango ba 20 pour dire quoi? Baluka via esengo ekota kati na bango, via bolamu ekota kati na bango, bareusir, balela lisu te, baeshue te, bakoma ndenge 20 epesaka esengo wana esani ekota kati na vi na bango ndenge bayi na kati na eglise. Mais Bible ezoloba nini? Mosala nzambe abando luka, c'est ça, 80 jours. Bazoluka esengo kota na vi na yo, bazoluka osepela, obonga. Mais bato bazolukela, asepela bonga, misu baniko ya te, misu baniko bipesa te. Yo kasi ko pona bato yo bazolukela bango ke esengo ya. N'est-ce signification à faire, hein? Pesa bango bi. Bato bazoluka esengo, osepela, ekota na vi na bango, yo ka réaction na bango. Balobini. Je prie Jazania, fils de Jérémie, fils de Abazinia, tous ses fils de toute la maison de l'Établi. Et je le conduisis à la maison de l'Éternel, dans la chambre du fils de Anna, fils de Jicania, homme de Dieu, après, homme de Dieu, près de la chambre des chefs. Au-dessus de la chambre de Masséja, fils de Shalom, garde du seuil. Je mis devant le fils de la maison. Échanger yo, obonga, esengo kota na vi na yo, makambo ekoma pe malamu. Tango a présenté oyo ya bolamu, osunga batu, babisu bakimigene. Tango a présenté vino, Bible lobi nini? Je mis devant le fils de la maison de Récabit la coupe pleine de vin et des calices, et je leur dis, buvez du vin. Buvez du vin. Moutoulazamba lobi, bon mais la vino, bon bongae, bon réussir. Mais malgré Moutoulazamba lobi, mais il répondit, bazo répondre yeboui. Nous ne buvons pas de vin. Bisoto koko mais la vino te. Car Jonadab, fils de Rekab, notre père nous a donné. Notre père appelle ça mobeko. Koko ya bakoko na biso, asa tikela biso mobeko. Biso tokoko mela vino te, c'est-à-dire tokoko bonga te, tokoko sepela te, biso sengo koko kota na vino biso te, po eza mobeko oyo se uta pa bakoko na biso. Soki lelo tozoluka kolongwa na malédiction po tokota na bénédiction, po makambo uteli na bafamille moko pe mosusu. Basi na yo c'est votre famille. Nzamba azoi Abraham, bima na famille. Bima na ndako tata, bima na mboka na bino. Ndenda kosala na yo mutu mususu, ndenda kotombola kombo na yo, ndenda kopambola yo. Condition avant azwa biloko na nyonso, asani, ase séparer na famille. Pour dire quoi? Akabwana na origine na ye, délivrance kota. Tant que délivrance kotite, okoko yo koti ba 80 jours, tant que zoba mi kotisa. Quand on sort sambela makasi, yo zo sambela, on dirait ba démon dirait ba sa ba leki na yo, na zo benga na yo. Na kombo na Yesu. Biloko musuda ngozo sala ngo, okobeta 80 jours aussi sur réponse. Pourquoi? Pour attitude na yo, ezalaki mabe, moyen pe, ozo réponse ezate. So azono ba présenter bango, ba coupe plein de vin et de calice, ayisi bango bon mela, bango balobi biso to mela kate. Bonani, euti pa na biso te. Euti na ba génération na biso, batika mobeko, c'est-à-dire ba condamna batou. Et bon ba une église lelo avec des condamnations. Nous okuta condamnation na bango, et simbi côté matériel, et simbi côté finance. Bango ba ko réussite. Côté makambo, côté makama finance. On montre la consultation sur les dépenses quotidiennes. Mutambo esuka une église accompagne na ngote, kami ko tisa ka défense. Tu penses que pose aussi ba 100 $. Vino suki na 100 $. Na famille on va teka batu basome batika na maboko papa. Papa na bino soka mbogo. Batika na atika na ndenge. Papa boti bino, azaka ba moyen. Si ba bomie. Ndebo tika nda passe. Balongola bino étoile wana plan. Ko bino botika do souffrir. So il faut ni botika na passe. Depuis papa tika na âge à 10 ans. Si le loco maman mukolo. Aujourd'hui vont continuer na faire passe. On lui a mis compte sur 80 jours la masunga yo. Parce que biso to melaka te eza mobeko uti pa bakoko na biso
Vous ne sèmerez aucune semence. Quand on dit vous ne sèmerez aucune semence, semence, c'est ça, semence. Même eloko akoteka comme yoko za na même eloko akosala faire yoko za na mote. Vous ne sèmerez aucune semence. C'est-à-dire ndenge tozabo tomona ka pa batu mususu nde basala kamo ba boutique basala kamo ba faire bazosoma ba taxi bazosala ba activité d'alimentation mais biso to boko za na ngote nde famille obibeli biso to boko za na semence te. Vous ne planterez point de vigne. Biso to koki ko sala ba faire te ke to lona affaire moko bana ko bota mbuma to ko za na ngote. Et vous n'en posséderez point. Qui posséder en mopete, qui dit posséder? Et ça n'a pas que la bino ke, bakabeli nga imbo, bakabeli nga voiture. C'est ça semence. Après c'est non loko ko ça l'activité. Bino ko ça na ngote. Mais tout ça ça vient d'où? Et où tu pas bako na biso. Origine notre bimeli. Tanga papa to sis. Mais vous habiterez sous des tentes. Kasi pona bino, oye sengela bozalela. Bino fomo fanda kana bandako ya pamba ya bakapo. Bino ba destina bino na bandako ya pamba ya bakapo. Batu mususu ba yena église. Oko sala ba fort. Ozokanisa ke yo ko réussir. Oko réussir te po bino ba loba to luka musala, mozo musala ezati. Ata mubala ya bandino lisolo, moya ke le kobala yo ezati. Ona ni eza loi oyo elobama na kati ya famille na bino ke muta bala bana na biso te tozala bino bokozala na semence te bokoposede yango te bokozala nango mpe te mpe bokolona te. Continue. Toute votre vie na bino mobimba botonga te bino fo bofanda kaka na bakapo bino fo bozala na vie ya pasi s'il faut lia il faut bozala kaka ya bino moto epelaka partir ya 18h. Monte pelaka à partir de 19h-20h, ne eriozo pelsa moto. Osola musabana na 22h. Mwana sa lali à l'herbi. Dosola musaye Christian, la mukolia. Christian, osi mwana ki odimise na kantina mai. Okaka mwana ponge sila aya alia. Mwana oyo, est-ce que ya senga kia bota papa mamoto? Mais vieux yo asoku to pa nani. Kuna mamoto. Ni ne condamné. Origine na ye, maman na ye, n'a pas condamné. Est-ce qu'il faut qu'un vieux salaka 22 cents de dollars? 22 cents de dollars. Il faut que la maman soit qui m'a mis à foufou. Ce qui pas teki ta sur la faut la défi. Mais même on a un tindel mission à 17h. Quand vous êtes à 17h, on doit bandi course ya pour la camote. Ana nyo so sala ka tour ya ko finuku, ba pour la monter pela makasi ni bali avant. Obo ezabilo ko umela ka tesa nka Thompson, na sala nka Pepsu. Mais bon pour la ngebo fufu sa nini e be na noki. Ana bazolia ka moi Thompson, tala fufu munene. Ozoza la base na santé ni. Lakini ozoza la base na santé ni. Biloko place mususu bambwa ndem bazolia. Biloko ba place mususu ba pesa bambwa na bango. Makoso yo linga kamingo na mipanjoni. Basombela kango carton baoliesa bambwa na bango. Nde oyo yo nyoko makamwa un quart. Basale bakota mo un quart. Na yebi biloko sala. Basale mo un quart. Un quart yo nyoko makana ngoyo. Batu mususu bakipaka tango te. Mwana yazo ya 1 kilo. Siko nyama zone kanga mutu nazala eneli nyanza. Ngamu tunasema nini ngaza? Ngeba kona nyoso sana kati makile na biso. Ngemu utola yena kati na église. Alingala cha passer makambo, ko bosa na geya utina makambo ne kuna. Nzamba zona ba yebisa ba alima. Problème na bango yango. Olamu o eza na église ko kota kati na bango, ezo kota te, ko kati na bango, eza na condamnation ezo refoulé. Non, on dit pas de nous bundana yo. Est-ce que c'est ton longiamo? Non, mais ton longité. On condamne sur le bino. Ne so boya. Il y a ta mobile qui toka tani oboy. Amoni oka o fogo. Mais soy ko tani oboy. Vous avez vrai bon. Mais soy ka muto akon diga dikamba ko pala atalio asatinga au faux plan. Au faux plan. Qu'est-ce que yo ça faux? Biso tokotonga te, tokoyeba kozala nango te, tokofutela bandako mpe minene te tilo tosomba. Kofutela na 10 enfants, osokuta chambre salo.
mosusu studio na 5 afane studio bakati rideau ndako eseseke salema ndako bakomona bolumbu ya baboti bakoyoka makambo nyonso esalema bakoyoka ngo surtout bamona bango abekaka bakri tro bakoyoka makambo nyonso esala siko bango bakola ndenge na malédiction te oyebi bakri ozalaka nango siko ndako na bino wana esanga plafond batoli kaka boye esanga plafond epuis rideau yo moko ezala 3 wana nde bana nyonso balali bango nyonso te Gisèle azoyoka makambo nyonso kosalaka Gisèle asani azoyoka surtout ndeko papa mena nsako wana ayokaka tout epuis ayebi ke papa atumisako trop mwana akoyina papa akoyina papa na yeko azosepelesi na papa te kwa ayoka na ndenge mama aboyaka makambo mosusu me papa osani papa aza komanda yo oza nsili bano bakokolo bano bazovivre na malédiction me mutaka oye 80 jours eza po échange yo 80 jours eza po échange yo okosala na mobali lolendo mobali mpo asambelaka te moso bana yeti ochange mpo olukaka te intimité ya koluka bobana kosambela ata na ndako mobali noko osimbi papa tosambela ta moke ndenge olingoke mosala osambeli mpo opamboli osimbi maboko nolobi oza mobali na nga nswa bambongo na mwasi na yo nazofongola motema obonga mpo tozala bien osala yango fo baforce yo nde fo ozala vimba mama bivimba soko so vimbi ososilika to vimbi ovimba ozala nguma soko ozovimba obombe donc moi yo mikitise sa te yo mikitisaka te siko na comportement no ozozela bobolo eza na ndako no échange ozozela mobali oyo azwa pe $100 apesi osomba bilamba azwango wana po aza na vi ya pasi akipaka nga te bon akipako te aka na combien ye moko combien sikoyo ozela akipa okipelo neni osala makambo akosala oyo ekoki osala ke ndako pesa nini ebandi komata ebandi kochange a cause ya bapriere na ndako mwasi akoki kodomine spirituellement ye moto azogouverne ndako ndenge bandoki bana bazalaka na ndako ye moto azokonza likolo ya ndako wana na pouvoir na ye mwasi mpe akoki kodomine mobali atikali na mbongo mosala me yo komi na aspect spirituel yo nde moto azopambola ndako ata makelele ngeya yo amortir yango lobi papa tozala bien osoki toza ya kobeba na seke tokoti diable retour ekeyaka na ndako kama natikala na bana nga nakolobima na ntongo naza na mbongo ya lipa na ti epa mama Brigitte ka mosusu mpe na defisanga so lipa mosusu nake na lie na silisi yo moto otikali na mokumba no na ndako okoloba nini okotela miso konani okokota baniongo na veni na quartier bapapi na boutique akoyeba yo wana nini banyongo amana mutu ateka dendo na kwa aoyeba mama ne peut pas ka debout la dendo et ça la ka ya 1500 3000 comme ça on peut se na koko donc on appelle ça ko respect appelle c'est debout wana ko bana badengo na fufu tamunene eza vite mais famille ba rekabit bazoloba mbolamu bozolukela biso moyen côté ça te bo biso bakondana biso oh mais papa oui donc vous dites la famille va condamner biso d'accord mais quand vous devez koluka nzambe il faut même demander tika na condamnation ke biso tokoko simba biloko te biso tokoko bomba te moto azomeka somba voiture nde azokufa moto azomeka simba bambongo minene nde ye bazola teke na famille akomomela bacancer akomomela bamaladi incurable nde azokufa avant l'âge nde omoni bato mosusu na kati ya mboka na biso baza na batribu moko ezalaka ya baboyi ntango bamekaki bakoma ti bagouverneur akufi avant l'âge po tribu na bango basuka na baboyi moto abimisaka motu ti na niveau wana te ntango ye abimisi motu akufi avant l'âge mpe nani akoyeba ngo moto akoyeba ngo aza te moto akoyeba ngo aza te me bato bamona kaka akufi ozalaki mwa monene akufi milimo ya famille sani elandi ye ke oleki limite obona nini biso toposelaka biloko wana te biso tovivaka na bandeko ya bakapo nde vi bapesa biso mpona nini
afin que vous vivez longtemps dans le pays où vous êtes. Condition ya malédiction batikela bango ndeke permettre de vivre tant moulayi na vie. On va nous souffrir. Na moi Thomson no mona poko seulement pe suku na olie. Ola ni lobo la mutu. Obandeli même vie. Ce que Bible solo ba pona ba rekabit balobi ba pesa bango condition na mobeko. Loi wana pesa kaliko na bango. Ba vivre kana ba kapo, andaka ba kapo ba tonga te. Nyonso wana bobola wana nyonso ke pesa kaliko na bango. Ndeke sala ke et prolonger vie na bango ba vivre longtemps. Pour dire quoi? Ce qui va meki ba soit koleka oyo ba tira bango comme limite. Moi ba vivre molayi ezate. Ndo moni ba tumusuka kanga su ba diplôme ba licence. Azonko musala ba camarade na ye na ministère moko songolo. Tango kaka ba pesi étude, ba pesi ndako kitoko na limité. Abandi ko sambon, abandi tuna na famille, mala moko ba esprit la famille la muki. Moto ya zimbongo pona nini? Azo wuta weekend moko kana kikole, azo zonga asali tono na aéroport. Bakoya baleli ke directeur tel akufi. Ma kufi pona ni ba esprit ba récupérer ye. Yo brûler ta au sauter position to chapona ni ezali to manquer biso respect. Omona zo ko bala. Ozala boso balati. Susi mobali moko alinga yo. Bacha oditoyo. Onga balinga nga seta, ondeba batsaka litoyo moko ndeba yo chayo. OK. Mais loko zo lukoyo. Ke mutu moko tsa olitoyo, mutu moko alinga yo. Soki balingi yo bali bakene makambo libala, okokufa kotika biso. Okokufa kotika biso pona ni bino moko fana na ndako libala te. Okoyo kanise papa na bino kufa pam. Akufa pamba te. Liwe uta kota mama na bino. Okoyo fana na mibali te. Akufa na mibali. Abana mususu. Abana te kwani. Etaika usage unique. Yona tsaka moko bana mukili. Bukanisi ka sabon. Bukanisi ba mususu ba ambria yete, ba mususu ba landa yete. Balanda peye. Me bayana motsa libala te kwani. Pa ko kiko fana na libala te. Nde yo mwana ya mama wana. Oyo ba fana na libala te. Mozoya l'église makambo yebi angote. Okozela lobi osima libala. Okozela lobi osima bo. Okozela lobi osomba pe banda. Oba no somba pe bilambo za la propre. Yo koko somba bilamba te. Yo soutien photo ngango na singa. Soutien yo photo ngango na singa pour diminuer eko kana mwa tolo na yo. Ozo diminuer pe ya mutatola munene. Soko na tito comprendre que oza soutien munene. Omelita onaka to comprendre que c'est un mutamune ya munene. Ndevi oyo basali ni ba imposer biso ndenge tozao. Que ndenge koti 80 jours bitumba tozo kunda nango na yo. Ozo mona ba soda na butu ba ndoto mabe. Eza biso tozo linga to cha 20 na kati na yo. Esembe kota yango beso ba awo biloko kokota te. Awo biloko kokota te. Mais maintenant pendant kolonga ngo, il faut utiliser force contre force. Ndeto koti ba chaîne, ndeto mosala ba offrande. Wekende ko fonga na vie na yo. Na moto tozo na makambo, asa inconscient à comprendre te. Tanga to sisa ba. Nous obéissons à tout ce que nous a appris. Biso famille nyonso ndenge tokotami na tribu na biso moto akobimisa moto aza te tosaka ngo. C'est-à-dire quoi? Bango bakosala effort moko akoluka solution te. Kaluka nzambe ke nga fona bima na situation na monaka na famille. Nga fona soit délivrance. Malgré l'église, effort ata moko te akoluka délivrance. On a une distraction sur distraction. Aïe, on dit à ce moment la G. Général Famona ya Monique Ayaki, Asilisa Baluka Kei. On doit savoir aventure contre qui? On doit savoir aventure contre vous-même. N'est-ce pas que nous montons sur le bité? On m'a dit que si nous me au terminal Milan, n'est-ce qu'on n'a pas au Pambo Rabat, bien de l'éviter. Nazolo Banesiko, Zamba zo Pambo Rabat. Na Mikone Kenya ya Libosa, Okokam Mabolobi, Nema comme Zamba c'est le 80 jours en gros. Oui, Zamba Kaliango, après on peut pas marcher. Après, on va sentir que ma tante Pité, on va faire comme Manaye, on va faire comité de Panaye, c'est pour te dire quoi? Il faut qu'on y compte ça avec toute conscience pour comprendre que je viens d'une famille, on va ça maudit. La face contre le Bosso. C'est que nous avons dit alors il faut nous avec beaucoup de sérieux. Nous avons avec beaucoup de conscience de façon à Massani, à Bimisana Makambo. Pour ceux qui ont voté, il y a un risque au Meki, à nous sommes à compter de défense, parce qu'on voté. En Mekaki,
amoni mpe faveur nzambe bandi koya nzambe bandi kotalisa makambo nakomi na suka te mpe areusir te na likambo etali délivrance na ye bamisu basuka na nzela bato nyonso te nde bakozwango délivrance oyo tozoluka bato nyonso te nde bakozwango mosusu akoko bima akia ye moko abebisango akia koti aswani na bato lipango nga na siportaka nga na linga te moto amanke ngai soki nga moto akosaka na nga te mbala moko aswani na mama lopango mbala moko aswani na lokatere mosusu wana mpona nini mpo bana na bana babondi ye aswani mpe afingi lokatere wana moto oyo apres lobo osongeli nzambe abombeli yo ekonzo ya priere oso osalaki malgré oke obebisa nzambe aozelaka ntango yo oya na eglize asali nini apesi yo okosi nzambe oyo tozosambela ye te la délivrance babatelaka yango la délivrance eza processus ndenge na bandi komikotisa koluka nzambe sikoyo nake nakangami na mwa moko boye baofinafina nga na molili okomi radio baoluka bashene eza makambo nini epe soki yo baluki kaka bashene kaka moke bakoluka kaka deshe na pamba olembi lokola fufu etebi omoni makambo bandi silisango asilisango nde yo ebi kokokaka te baluka bashene otiki basimba place bashene mpona nazoloba moto nyonso amiyebaka faiblesse na ye yo oyebi ke so batioka loboko na epole awa elembisako mbala moko ozotika batia loboko na epole mpona nini so basimbi oka na suki boye basimbi oka na suki boye osilaka mayele bilai nyonso se etelemi yo miso eteli yo ekomi rouge olobi nini osilisango kaka yo motumboli nga te bongo tikala nakelebe na wana sufi na papa biloko oyo yo moto ozo accepte yango naza na posa nzambe asali asalisa ye yo moto oza na posa nzambe asali so il faut ozala na conduite nini il faut mipesa ndenge nini ese po mitika na balesale awa totie jeune prière mais yo est-ce que jeune prière eza jeune prière eza mpona eza te posa nzoto esili te okokende na ndako osalela bino nyonso na mobali na so azotala nga alingi aloba nini oyoki oyo nalobi tangelaka papa nasilisa naosepela lisu te nasilisa nous ne buvons pas de vin pendant toute notre vie. biso tokoki kosepela te toute notre vie vi na biso mobimba tomela vino te c'est-à-dire vi na biso mobimba ndenge ozala mokili awa otikala kosepela te yo kozala mpe te boye otanga mpe bakostime na yo ya mwasi bakostime dame okoti mpe na garderobe boye 18 costume soki olati bato balobi costume donc ata mokonzi ya mboka ye na mwasi na ye mais faso oyo olateli mokonzi ya mboka mpe abwaki kuli alobi modele wana ezala kitoko aluli mpe ya yo to yo kozala na biloko ya kitoko te toute votre vie fozalaka moto apasi fozela nde biso fo topesa yo mwa bilamba polata nde vi yango wana yo yaka osalela na eglize ke biso topesako bilamba biso tosaleli biloko mosusu mokristo aboyaka omoni barespect loko aza supérieur aye apesi yo obaluki ozwi omoni bato matiti obayaka na ntongo okangi yango na sachet ozwi okotisa yango na kitunga moko wana pa na poubele ekeli soki aya kotuna yo me biloko napesaki yo eza na kati naomona te eza na kati naomona te ezalaki awati ezalaki kaka awati nana mosi biloko na ngai moto apusa sasa nini akendana moto soki azoluka mpe délivrance akomaka na titini moko esprit na ye ekokolinga lisu basesi te ekokolinga lisu biloko apamapamba te yabi te so ozolanda te be ndenge nga sikoyo naza boyi nzambe asalinga grâce na service oyo nazwi mbongo ya commerce nazwi mbongo na nga commerce na bando telema na mwa coin naoteka naoteka mpo nazwa mpe badile nazwa mpe quelque chose nanga kopesa na église sikoyo yo mpo oza supérieur na nga na église il faut impose nga natika koteka mpo naya kosala makambo na yo wana nzambe akodétruire yo omoni lokola ozokanga nga mpona kino fandela oyo yo misala nga natika oyo nga nzambe obebisa misala na yo nakite sokomona na bien yebisa bango bayeba biso tomelaka vino te tokoki kobonga te vi na biso mobimba tanga bato yango nous nos femmes malemi
Kanga bien Joseph. Nani? Nous, Biso. nos femmes, Biso bato barekabit. Biso balma. Biso balma. biso balma, basi na biso, Nos femmes. Baso biso to baraka. Biso balma. Bakisa peka mibali na biso pe to baraka. Ko balma baka ya mibali te ba pe ya basi. Biso na ba oyo to baraka. nos fils, Na bano to botaka. Mwasi oyo. Na mobali yo kokota pa balma. Azozo problème pa bali nayi. Pa bali alima. Akutie na malédiction. Oka malédiction les autres pèse likolo na ye. Kosangisa nzoto na bango makila na pesa nini? Epèse likolo na yo. Eza na batu vie bebi pona mobali wa bana yo. Lelo ko lo boke le femme na bandu osani. Okio bano sala manyo. Ato seki, okio sala manyo. On ne toka mai na ebali. On est juste au sala ka fier. Okotoka na ebali. Et puis on ne toka pas mai na ebali. Musika, olongwa ati de bonhomme. Ozo mata bangomba, ozo kita. Ka pona cantine mo. Soko pusana comme na nimete 16e, au glissé na ngomba, cantine sopani. Ozo ngi lisusu ti de bonhomme, otoki mususu. Biloko yo sala ngona mboka de. Na koselio. Oyebi amoda. Oyebi mzalo bana bozo na gauche. Obosa nyamu. Et quoi ça au 3? Ochaka mona signe bino nyonso na village boyebi. Omoni soko komi koteza na poto. Yoni atela na matiti okweya te. Soko leki kaka na tension wana okokweisa. Donc quand okweisa ka sanya mai na babiyele so lobi on a ko devient boye. Siko yo moko osonga sur des bonhommes. Déjà 17h35. Osonga sur des bonhommes. Molini Obano bima yomoko oya. So baninga nyo so bakomi na obligation basali. Bazela, bamisuba kende na yo, bamisuba tikene ba mai ba otala, ba kei bazwa après ba yanango. Kuna nini boyo? Biso, basi na biso, mibali na biso, na bana oto boti ba oskaro. Bango pe ba koko sepela te na vie. Oyo basaba to malamu. Oyo basaba koko malamu. Nous obéissons à tout. Tozoto sango, pe biso, totongakate, to simba biloko te, to matakate, to koko evoluer te, to koko sepelate, po esa mobeko oyo batike la biso. OK, merci Koko. Pour la bimeli na famille na bino. Maintenant, nzambe pa lobi nini pona ngai. Est-ce que faut biso tozala na condamnation to ya sala kaki biso to mutaye pa na kotika na ndenga yaki te na pona kani soni quand on se met ça panza c'est que faut na mi boire complètement na mi kondi ça muta ko sali sangai faut na ba ko bouder pour ko ta prière faut na bouder ta ko so ba simbo fan na ça la fier quand est-ce qu'il y a ta ko sauver là tellement l'école. Tellement Nicolo, il faut échanger. Il lui faut ça, nini? Échanger. Si on a famille à des cabines, si on a famille à des mains, requête de négocier ça, on s'en donne le sans âme pour porter plainte. Plainte aux autres contre les familles humaines. Famille à papa, famille à maman, famille à moi, sinon famille à mbaïna. Aux autres sans âme. Papa dans la famille au Tindangai, à condamner à battre le macambo. Mais ça, plan na yote. Yo tika na famille pour eba iko sala quelque chose na vie na ngai. Est-ce que otika ngaka na za na vie moko na bato? Otika ngati. Bimi sala na molili oyo. Changer situation na ngai. Tellement Nicolo, tosambeli na kombo na Yesu Kristo.